BMTV for Jesus number one. Alors bandeko na tikibino boke ne kolanda nzembo oyo to salelaki président Félix Tshisekedi bolandango bongonga na bino to kutani lisusu. Ciao, bye bye. C'était la Sentinelle Musée Désiré Mukombozi avec BMTV for Jesus number one. Jérémy Buyamba Tinanga zwa letro ekene nango na Congo. Sala makasi peselanga yango na maboko ya président Félix Tshisekedi. Na yebike bako sala yo bakal pona kokota okutana na ye pasi kasi sokite pesango atana maboko ya papi Tshisekedi. Loba euti pa ya Musée Désiré Mukombozi. La diaspora ya Afrique du Sud. Félicitations. Yokanga malamu na ye na ye koyebisa yogo. Ya chichi a soufra mingye. Mabeta ye akota boloko. Pona bokonzio yo. Bacha ye nzoloko. Ya emper na mokongo na ye. Amuna mpasi baboloko kutu tolobate. Azanga bokonzi yango yango zwile loyo. Yokanga malamu mon président. Dieu est le maître des circonstances et des temps. Toute autorité vient de Dieu. Talan pasi a Congo mboka na ngaye. Congo la moni pasi lingi na tango a Mobutu. 32 ans ya dictature na nzala mpe kokwama. Toye kobakisa lisusu 18 ans ya Joseph. Koboma ko détruit pépillage. Ceux qui ont calculé 50 ans de souffrance, détruit tous les indépendants, basse et la terre. Ah, mon président, yé. Nayo qui ont sali banzela, yé, tout comme on a yé. Tomonyo salima kambwe bele na 100 jours na yo. Merci d'abord et félicitations li souswe. Kasi benga ba expatrié ba ya na mboka. Ba sala misala ba na ba mona claire. Ba papa ba zwa misala ba futa ba na classe. Ba mama ba sepela na Congo. Pesa pe sécurité netandi nyoso ya mboka. Kongola lingi alia alata malamwe. Alingi akende musala azo ambongoye. Alingi kimia ezala moninga na yewo. Yango toko senga na peuple congolais. La ventre affamé n'a pas d'oreille. Un chien arraché a koki koswa moto nyonso na nzela. Kolanda bilobela tewo. Bako finga yo mingye koleka Mobutu Bako finga yo mingye koleka Joseph Kabila Paske na tango na yo Baka na nyo sweza na bango Mitwe fungwa mabango Baye ba politique Se concentre na misala malamwe Félix Tshitshi Tshilombo Nzamba kotuna yo salisa Congo Pasi ya ba Congolais yoko mona ee Obota mina Congo malgo kenda na poto Oza vre kinoa oyebi pasi ya Congolais Oh salisa Congo ye
ministre congolais basali Congo mabero Baibi bamboka batongi libanda bafongoli ba compagnie ba tiena ba banka poto Eza ko profiter na congolais te oh Congolais na pasi basali komo na e Abide confiance na Congo Mabebo sali biso toko bosa na te Mabebo sali biso toko bosa na te Félix et Chilombo, Salama Kassie Telemisa Congolais na mabolongo Congolais zali a genou bamboula ebele Congolais zana matanga apanzite o Liwa ya Kabila Congolais panzi matanga tego Liwa ya Tshiseke di Congolais panzi matanga tego Félix et Chilombo, salisa Congolais Après ma tanga, il y a ce Congolais, c'est Bela Congolais, amon a peu éclairé Bomengo, toyo, kakango, c'est la sangue Kassine, lui, salisa Congolais hey. Number one.